Yesu alobi elenge mobali alobi na ola muka moto oyo akufaki abandi pe abandi koloba bongo Yesu alobi na mama na ye kamata mwana na yo bato nyonso babangi bakumisi nzambe balobi profete monene abimi na kati na biso mpe lisusu nzambe aye kosalisa bato na ye bongo sango na yesu epanzanaki bipai nyonso tina yudaya ya mobimba mpe na bamboka ya pembeni nzambe apambola maloba na ye amen eglise merci tofa bandeko nakoki koteya te soki atatoli monene na nzambe te nayebi ete nzambe o tozali kosambela na paroise ya sepeka ya ngunga azali nzambe na bikamo nayebi ete dimanche eleki tozalaki na esika oyo topesi programe ya kopesa seminaire na makambo etali konetolama soki moto akufi akokende wapi mpe makambo nini ekokomela ye tokomi dimanche na butu maladi makasi ekangi ngai ntongo etami toke na hopital bameki sucre na nzoto ematikino na 700 onga matuni oye na motuka bamemio na moto okomi andengeli nalobi te nazali kotambola balobi papa oyebi kozala ebeko ozotambola okobima lisusu ape nga na kasi te lokola liseki na tietembe bameki ya mbala mibale epesi ndenge moko mbala misato epesi ndenge moko namoni ke makambo ekomaki ndenge mosusu ntango bapesi ngai esika ya bovoir ya kolala balingi batuba ngai inseli rapide nayebisi monga na boye ngai nasala elaka epai na nzambe banda maladi oyo ya sukali ekanga ngai ete nakoki komela suka kisio otuba ngai kisio yo ozongisaka ba perfusion tokomi kobendaa na bango na boye monga na boye kokela bandeko batubi ngai inseli sucre elongwe na 700 dans 30 minutes ekiti na 80 nasi babengaka koglise batiki ngai docteur mosusu ntango azoya abosalaki telefone na ye par curiosité akoki na chambre atali ngai atali fishe apeki berfumier alime resultat mpo nazali komona awa moto yango abimito azalia balobine bako alaliwa mekoma moto 700 otubie inseli ekiti na 80 otiki ndenge wana mai akoki kokufa na quelques minutes nabengi mama kende koluka sukali kende koluka spanta yaka sangisa melisa bandeko bamelisi nga biloko wana nayebisi docteur alekonomal nayebisaki bango ete batuba ngai inseli te mpo nga nasi nasali ve epai na nzambe me baboyi koyoka mpo nga nayebisaki bango bango baepose ngai oya bango bandeko natondi nzambe mpo naza na bomo makambo eza ebele na makasi na biso te na ngolu ya mokonzi ye moko amen dimanche etikali papa mokolo mwana bateyaki biso ezalaki na mokanda nini mpe ntina ya liteya ezalaki nini nga na tokosunga na biso nokinoki bandeko bongeseki mokolo mwana bateyaki biso dimanche eleki ateyaki biso na mokanda nini mpe ntina ya likambo ezalaki nini oye mama blande chapitre combien 15 5 oui tina likambo
moko malamu. Nyoso nzambe ayebi. Nyoso nzambe ayebi. Olobi ezali makambo ya kati na matea, me tina ya likambo obenga na mabana ya matea, ezali nini? Oui papa, kontako na monene na nzambe te pe oto na ye. Est-ce que tu as dit madame? Amen. Lelo, Toliki, Kosolola, Nalikambo, Italiete, Mwana Moko. Mwana Moko, le fils unique, Mwana Mwepela, Mwana Moko, Banami Balete, vous mettez moi la nini? Non. Non, madame, pardon. Maintenant, la biso, ils allaient être moi la moko. Maintenant, la biso, ils allaient être moi la moko. Moi la moko. Moi la moko. Ce qui va nous dire moi la moko, et la piscine de mon doigt là, à votre pas les mérites. La famille, ça pour moi, général. Moi, non. Bazami balete, bazami satouté. Azaka payemo. Nesika totangi. Balobiete na mokolo, oye zalaki kolanda. Moi, na moko, ya moi si akoufe na mobali. Akoufa. Mwana moko. Bazala ki mi balete, bazala ki mi sakute, azayi kata ye moko. Bibi lobyete, mwasi mwana, mobali akufaki. Atikela ki ye moko na mwana. Mwana kata ye moko. Sukanate alobiete azalaki na moto mosusu te kaka mwana moko oyo azalaki naye mwana na mutu bongo balobiete mokolo oyo elandi ntongo etani le lendemain na français ntongo etani bato na mboka bazwi décision ya kozwa mwana moko oyo akufaki bakende kokunda ye bakende kokunda ye puisque bakoki kobatela ye te mwana moko mwana moko bazalaki mibale te bazalaki misato te mwana kaka moko basali makambo nyonso basalaka mpona yeme mpona mwana moko bakende kokunda balobi ntango bazali kobima mpo bakende kokunda mwana moko na kobima bazali kokende na nzela bazali kokutana na mwana moko ya tata eske ozolandanga madame balobi mwana moko ya mwasi akufeli mobali mwana moko akufi balobi mokolo oyo ezolanda tro balobi aliti mokolo ya lelo ye akufaki lobi sambi lokola bato baza na bibebe na somida bipai na bipai na fikili bipai na bipai ntongo etani lokola ntongo ya lelo bato na mboka ya nai bazwi mwana moko bazali kokende na ye mpo bakende kokunda mwana moko mwana moko balobi ke na kobima na porte ya mboka ya nai na bazali kokutana na mwana moko ya tata azidiakeluke eske ozopapa place wana malamu nalobi nini amen église. Amen. Nazo songe ya lisusu.
likambo na biso za likambo ya mwana mwana moko mwana moko ya mwasi akufeli mobali akufaka donc itani lokola moko na lelo bato ya mboka bazwi mwana moko wana mpo bakende kosala nini bakende kokunda ye ntango bazokoma na nzela bazali kokutana na mwana moko ya tata iko bozokoma kama na zolo bakutana na mwana moko ya mwana moko ya mwasi akufi aza na bomoi te mama na ye aboti ye kaka ye moko bazaki mibale te akufi likambo nesa ye nini kacakaca likambo nesa ye nini likambo na esi po akufa po azalaki kaka moko mama na ye atika na bana mibale te atika na bana misato te kaka bango mwana moko wana mwana wana akufi likambo na ye pesa nini esili bongo ntango bazali kobima bakomi na nzela bible elobi na kati na porte ya nai bazali kokutana na mwana moko ya tata amen eglise mwana moko ya tata ye mpe auti na kapernaum azali koyambo akota na mboka na nai oyo na bato na ye mwana moko oyo mwana moko bamemi ebembe mwana moko ya mwasi akufeli mobali atikali kaka ye moko akufi mama na ye atikali maboko bango bible elobi ete azangaki moto mosusu awa mpe mwana moko mpe ya tata azali koya mwana mpe ya mobali esi tozuka na place wa oyo akufaki mwana moko azalaki mwana nini acakaca oyo akufaki azalaki mwana mobali kasi mwana moko ya mwasi akufeli mobali bandeko toyoka na malamu koba oyo akufaki azalaki mwana mwasi te azalaki mwana mobali mama na ye nde mwasi me mwana akufaki azalaki mwana mobali ndanga bible na yo bamemi ebembe ya mwana mobali ya mwana mwasi moko ya mwasi akufeli mobali bakomi kokende kokunda ye bongo na nzela bazali kokutana na mwana moko ya mobali ya tata bomba mafuta amen ozoka makambo na zolo mwana moko ya mobali ya tata bazali kokutana na nzela mwana ya tata ye azalaki na bomoi azalaki akokufa te kasi mwana ya mobali ya mwasi akufeli mobali ye azalaki akokufa okani malamu ebembe ya mwana mobali ya mwana mwasi moko ezali kokutana na mwana moko ya mobali ya tata ye mpe azoya bazali kokutana amen eglise oyo bazokende mpo likambo na esilaki oyo mpe azali koya azosala mosala na ye balobi ke ntango bazali kokutana eloko ezali kokokwisa ngai na kaki na bato ebele kaka mama na ye moko nde azalaki kolela eskolaline bible ezolo kaka mama na ye moko nde azali kosala nini azolela donc bato mosusu bazalaki na bango bazalaki kolela te bongo pasi mawa ya mwana ezali kaka na oyo abotaki baoyo bazalaki kokende na ye moto te azalaki kole oyo ezolobisa ngana ezali reaction ya yesu mwana
azaki lelo olela lisusu te. Amen Église. Amen. So nepe batase trompette to sobe azota mama na kombo na mama ningi na moni ke balalaki na bafete nalobi boye mwana moko ya mobali ya mwasi akufeli mobali akufi ntango bazali kokutana na mwana moko ya mobali ya tata likambo ya liboso azotala nde mama ya mwana oyo ndenge azalaki kolela alobi na ye mama kolela lisusu te eglise amen libota na polo amen mama kolela lisusu te mama napati kolela yesu akusani na baoyo bamemaki ebembe atelemi nsima alobi na mwana moko oyo azaki na kati na serke alobi na ye te lamuka mwana moko ya mwasi akufeli mobali ayoki mongongo ya mwana moko ya tata eglise amen ntango ayoki mongongo ya ndeko na ye mwana moko ya tata balobi mwana ngo alamuki eglise amen mwana asaelini mwana alamuki ntango mwana alamuki babandi kobeta masolo na yesu mwana moko na mwana moko bakutani oyo ebembe mwana moko azalaki koya ye azalaki ebembe te azalaki na bomoi azoloba liloba na mwana moko ya mwasi akufeli mobali mpe mwana mwasi mwana mwana mwasi ayoki mongongo na ye likambo ya mwana moko eglise amen mwasi oyo akufelaki mobali balobi azangi moto akosunga ye atiaka na mwana ye moko tolobaka famille ya bamobali babwakaki peut-etre batreteki aza ndoki baninga mpe ya kartier babwakaki ye oyo bayaki mpe na ebembe mao ezalaki te toyebaki te na cimetiere kuna so bayekotisa likambo ya mama wana esengelaki mwana moko aya na esika bango bazalaki mpo apesa eyano epai na mama oyo mwasi azali kolela yesu alobi na ye kolela lisusu te ntango yo lelaka mobali akufaka bato balobaka na yo tika kolela kasi mobali na yo asekaka te kaka bato oyo nde bakendeki bake kokunda mobali na yo yango wana bango lelo oyo nde bazokende soko bakende kokunda mwana oyo oboti kasi ngai mwana moko nayoki maoko na yo mwana na yo akokundama te likambo ezali ya mwana moko plasi ofandi wana ozali lokola mwasi ya nai osi osuki osi osuki osi olei eliki ozalaki na yango mbala moso esesi eliki ozalaki na yango mbala mosusu ekomi na suki ozali komituna lokola mwasi oyo ngai nakosala nini me na ntongo ya lelo nakoloba na yo ke tika kolela po mwana moko ya tata aza na elikya na maboko na ye mpe eyano mwana moko ya tata balobi ete aye na mokili mpo ete apesa bato na mokili bomoi Yohane chapitre 3 verset 16 Jean 3:7 mpo ete nzambe alingaki mokili apesaki mwana na ye moko mpo ete oyo akondimela ye akufa te kasi aza na nini na bomoi bongo lelo toza elikya kotalela epai na mwana moko
Peut-être aux autres que la famille est dit qu'il y a une bâti qui m'a mis en maman. Mais moi, la moko a dit qu'il y a été. Quand on a conquis le petit caillot, le boy a eu, parce que moi, la moko, il y a tata, a eu le boy a eu tout. Pour y aider les liquides, il y a un bateau, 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 il y a un bateau. Maman, pour y aller sous. On est là, boule les qui, parce que boule, on est les soutiens. Pour gagner moi la moko, la sinaï. Pour la paix saïo, et ya non, la paix saïo kimia, la paix saïo et sengo, la paix saïo pour yosa. Tellement précieux. Autant que je le vois, moi, je ne m'en vais pas.
les amis, il est pour amis pour s'épeler, mais pour encourager, bah, on va faire ça, pour nous saluer à ça. Casimir, mon corps est au monde entier. Ce qui vous en a dit encore, et qui est en dame, il n'y a pas aux hommes qui s'en vont. Pardon, au bon moment, bon. Parce que dans mon thème, qui est à l'année, au salamabé, qui n'a pas de nom, ma cabrine est voyée, c'est ma animo, il y a mon doté. Mais là, comme on se montre, comme on a des années pitié, les autres qui la question ne comprennent pas ça. À ta Bible, oui. Pour sa Bible à votre côté, attendez que ça aille au Bananza. Dans vos yeux, ma paix si on t'a, nous avons fait que nous avons été. Dans mon commandé, mon candidat, nous avons fait que nous avons fait un bon Bananda. Attends, si ma congé, dans mon appoyant, dans mon terre à terre. Nous avons vu qu'il y avait un problème de paix par Inanza. Et nous avons fait. Nous avons fait la culte à Chilouba Aou. Ancien fait pour la Chinoba, ce n'est pas un peu de temps, mais il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. En 85, il y a l'impression que la personne qui se fait, il y a une impression qui existe. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, mais il y a un peu de temps. Ce qui est dit, c'est qu'il y a une personne qui est l'église. S'il vous plaît, avant de voir la yo, il y a un cas pour Zom qui s'appelle l'homme ou la. Dans ce point de la haut, pardon. Quitte à l'église, vous avez quitté à haut, et il y a pas une yo dans ma tente à ton affaire. Quitte à l'étiquette en dame, il y a un cas pour Zom qui s'appelle l'homme. S'il vous plaît, dans ce point de la haut, pardon. Ce projet de au bout de mon fouf, au mon amateur. À ta loutre, à ta salle, de l'ombre à mon salle dans un peu, banga yako, banga yako. Pour qui vous n'avez pas dans vos yeux, l'homme à l'école, vous êtes dit, de l'ombre à ta salle dans un peu, banga yako. Banga yako, banga yako. Zamba Sungayo. Je dis que l'homme dit qu'il y a un peu de temps, il y a un chilouba, il y a un kala, il y a un sima, il y a un zon. Ce qui est zonité, il y a dans la police, mais il y a un besoin de ce qu'il y a. Il y a un seul kala. Il y a un peu de temps, il y a un peu de secret. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Quand on va dans le séminaire, on va mettre la campagne sur moi. Il faut que je dise que je suis en amen, Église. Amen, Église. Ce que vous avez dit, Bible, vous avez dit que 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 vous avez oh, ils ont peur qu'on me mette à côté. Ce qu'on a fait la photocopie, c'est une autorisation. Par contre, sur ça, il faut être aux hommes. Mais pour le bâtir, pour les années églises, non, mais on va voir les gars. Ah, oh, pas au monde. Pas au filmé. Amen, Église. Yesu, Yesu, Ozali, na kuya epai na yo, na zali na bomoite, na bebi na masumu. Yo que la alma
boli bisi mesa oyo etanda bi liboso mpona yo mpona ngai tobondeli nzambe nzambe tata na biso motema oyo opesa biso mpona kolinga yo esi ebebisami na makambo ebele ebebisami na makanisi oyo ezali kopesa yo lokumu te etondisami mpe na tembe ebele toyekosenga tookela biso ma mpo tolingi tolia nzoto mpe makila mawa na yo ezipa moko na moko na nkombo na yesu amen. Pour un certain temps.